Attention. Attention avec Ange. C'est lui. Pour sauver le peuple congolais. Tout le complot contre Fatih, contre le pays, déjà dévoilé. Le peuple congolais. Attention Martin. Attention Martin. Tous les plats déjà dévoilé. On a vu ce que Azali intouchable. C'est Félix Antoine Tshilombo. La scène n'a plus de diaspora. Au Sangana, ils ont fait la force. Fouta billet, Zongamboka. Au monde à Moussala. Le peuple congolais. 27 ans après, gratuité. Il y a assez d'enseignement. Fatih a Robert Tanzekete. Donc il est malé. Moutoutou a reçu un là. Il dépêche, vivant. C'est un sorcier. Diable. Des Tasmaniens. Kamikaze politique. Informien, vacabon politique. Le peuple d'abord. Viva, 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 qui s'est bien super naturel, mais biso musala bango pe musala nyonso pona intérêt ya mboka faci mokonzi ya mboka eyokani asepelaka na liwa ya moto po eza nzela ya biso nyonso me eza mpe na liwa mosu esalaka biso eseshima njate yake acholaka ebembe ya papa kise soki ayebaki te ye mpe aye eza mosika awa nga nazokange lushima njate na chambre azozwa malili faci moko mokonzi naloba te semaine prochaine miba ezosongela mosala na ya bandeko na biso bawewa ebele bazoso faci mokonzi ya mboka idepesi viva ngai nakende to naloba le plus beau voyage président Fachi asali na 8 mois ya Japon akei afuta nyongo oyo Mobutu atika ya po maréchal empereur alobi tikana biso kutu tozoya na Congo Kata après 29 ans Mitsubishi na Toyota na Congo na Honda siko basi basible ba place bati Kisangani Congo central na Kotoyo Kata Japonais beti machine congolaise osomba mutuka 10 000 bongo sena ena Mitsubishi 3 000 yango na ngana yebisa yo yekola kokumba FIFA Naïté empereur à Kirito alobi il n'est pas comme les autres. Si on pose réponse à les autres, il faut qu'il y ait un achat. Comme tous les autres, il faut faire l'équipe en il est pas si FIFA Kata lelo l'été bakose la kamukolo na likambo bakose la ngo likambo lelo rentrée scolaire gratuit catholique azongisi ba inspiration Kabila Fandi a tenu yango stratégie politique oyo olakisanga banda kala te mpona nini balobi te oyo eza likambo ya tata na mwana
le chef de l'État na Mokengeli azokende kolancer rentrée gratuite catholique abetaka tolo akiti après Zambé na Congo Félix Antoine Tshisekedi kata akitaki lobi na 1h37 na ba japonais baye na bango kisalu meba yango kokama na hote na 2021 wana fachi président Union africaine plus de 5000 km ya autoroute banda Congo ti Lubumba okotuna nku na lobi na yo élection na Congo Congolais kolingango lisusu senya ya élection tolebisi seni mamana waku fachi apa élection ça na pombo ka changer côté siko rentrée scolaire kala mingi te biloko kolia esoko biso na ba policier to koma bani tozala ka kukulania siko ta musenya ya lobiele totuni seni ya litambuni to changer muko c'est la seni mamana chia pa misiki na Congo ekanga na bana ya batalamuka lelo na moya baloba epenga keiko rekipere mbongo fu bana na ye batanga ofe mate falula keko rekipere mbongo bana batanga ofe bana te mubake bana batanga na collège bobo nefa keko rekipere mbongo sikota mozo combattre fachi okolo Tata, nazoyebisa yo vérité. Félix Antoine Tshisekedi. Bomba. Ba député lo ba okosala liboma. Lobby lokola copie na bango ebebaki ba obligé avant ba signer investir gouvernement ba pesa bango à chacun 10 000 balles. Lokola salaire na bango Yoka. Lokola salaire na bango uta na 13. Facha kitisi yango na 4. Or 10 000 fois 500. To comme genre ba 5 millions. Yango lobby biso na bango. So, bango na kati biso liba. Na biso maboko. Tozoko tuna kuna basi. Basigné to basigné. Soki basigné te biso na bango na ka. Biso pe toye ko siéger na bi. Tokoyebisa bango Félix Assad, le chef de l'État aimé et élu par le peuple congolais. Yango événement ya lobby pour rater yango. Oyebi ko pona nini? Po ba dinosaure oyo batiaki fatia kati ba siko fo ba luka rubrique mususu po ba retarder ko. Or lobby ba benga la Katanga ba di lancement déjà ya ba bus officiellement. Or président c'est la lobby va investir musala eba siko yo mutunga na vota yo okota kuna okenda osalela nga mine yango biso lobi na bango nzoto na nzo l'IDPS viva parti au pouvoir viva tata na vie kosalaka mutu mabe te président miyaka loba yango kosalaka mpe na motema mabe te bato balobaka motema mabe futaka te te motema mabe futaka efutaka motema ma lelo officiellement carrière politique ya Jean-Pierre Bemba Abou Bemba akosala lisu politique ce pays a ici véridique na Bemba osa sous politique même awa lokola alaki déjà na ba problème awa bientôt bazokata likambo ya Bemba même ba PDG même ba mandataire à MLC Abou pour nani
Bemba Kopa Salaka ya ko éliminer IDPS na course. A raté biso na 2011 aboya ko yebisa ba militant MLC va voter par Pétienne. Donc comme à Genève, Bemba a comploté contre le président Félix Antoine Tshisekedi. Fati ayeba ikake ba okende Genève et ça la mandé ba papa na so ba salaka na table ronde à Belgique. Nous sommes à Genève et ça qui na plan machiavélique pour na ko dévier ba kenda ba sinsa président Fati acte moko ya diable. Aya boy élection mobule bima na mboka bongo totalo tokota ba c'est soko signété awa poko bima ko bimate yango bomoni président Félix alobaka bi makambo le kaka na Genève ebele na kuluba moliso c'est un homme fidèle ana ba respect belé mais Genève lobaka moto yo akobebisa corps à Genève carrière politique na ye na ma lelo na tuno carrière politique a bembe sawa ya matin faule sawa ya def musite sawa mawa fachi mukonzi ya mboka siko yo kana yebisa yo tata to bandi sanza ya makambo facha bima Belgique lokola mwana po azosonga Belgique lokola chef de l'État. Viva Fatou Bakole Yaya oyo tope makana ye na mato tobayaka na ye pe babo tolekaka na ye pe na me Yaya bamikili se batala fachi na tapi soka mokili ezalaka bo abimaka lokola mwana ya po azosonga bela lokola chef de l'État. Babenginga lobby na Grande-Bretagne. Babi va mobiliser Babis. Et Fachi sera réussi officiellement le roi Philippe de Belgique. Tête à tête. Le rêve du père. Yaya, Mamboumba so. So kafia salakabo. Sécurité et so pendant la semaine prochaine. C'est du jamais vu. Une semaine avant Fachacha Makone na belle. Bakendo Yamba Mwana Nsambe, le président aimé, le président sollicité. Tata, Bemba lobby budget ou est-ce budget fort? Non, gouvernement, est-ce budget fort? Donc cela veut dire qu'on dépense un bon rebelle, le peuple congolais peut bénéficier d'ango. Dans la Nayabisi à Jean-Pierre B. Après ça, biso budget, ça va qu'à président à Équateur. À Kangabiso Équateur pendant tant d'années. Budget il y a un Équateur et Tendawa. Même Basalaka Awa, vice-président. Vice-premier ministre, vice-président. Asimbaka et Kofi na économie. Salaire na Salaka combien? Il est si FIFA. Bemba 10 ans. On a dit à Tikara Mbongo ya sénaté et servir Mboka. Mais Mbongo son anda été na CPI. Donc Bemba sana conseil il y a coupé sa peuple congolais. Otoyeba ke Bemba Moutalinga kate IDPS à son pouvoir. Numéro 1. Yaya, na oyebisa yo vérité. So Bible lobby motoyo azoko prendre son famille na yete, c'est un destructeur. Le lobemba yo on a comme l'héritage à tata na bande. Asankaparé na ngonyo. Yaya, na oyebisa yo solo. Politico Félix Aomema. Na minute andinge tout ça. Batalamuka baala bango. Mais heureusement baza batu ya Congo. Mutalamuka fanda na yo ki. Osalaka na yo mabe. Ndenge po sonyo sali na yo mabe. Et loko kaka o comprendre que mfutuma ezwaka. Il est pas si FIFA. Le lo yo ndenge to sa tata. Yo swaka na mboka loso ezobota. Loso. Loso elekina ya Ghana nana bote ya mumani nana yaya eboti kona Félix Antoine Tshisekedi mukonzi ya mboka siko na oye bisayo ndenge sandengo wana fatia sana raison alobaka manda nanga eza ya peuple ko fatia na Japon bandeko na biso Congo central ba marché gouverneur na vice Libanda. Siko facha otuna bango ndenga ye.
yanga na kati ni nini mutaboyi bino esa pe Kabila zwa batuna na yebisaka yo bawelelaka kupe na makaku tikela ye ku esika kotia mokila kolu akoluka IDPS FIFA oyoki lelo fils na titulaire na ye liba siko na yebisaka yo omoni Félix akotika mutu nyonso abeta peuple nde mutu akoshi siko ndenge tosaboye régime ya président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na oloba na yo Félix a travaillé na double esprit. 1. L'esprit de son père. 2. Esprit na ye moko. Yango moni empereur à chaque fois la région Koloba. Moi j'ai connu son papa. C'est un homme de caractère, un homme de principe. Mais l'enfant est plus populaire, plus politique que son... Tata, les aides du Ségué de Kotan Kambana, ça part. Bayebisi Longola, ça. Alobi, ou bien la Songana, ou bien la Ko. Pakimbani, c'est Babi Botika, Kaka Ko. On dirait Moutouna, c'est la Gamalamu. Il n'est pas si FIFA. Pakimbangi se balobi na ye yo. Zobu konzina mboka oyo tota. Il n'est pas si FIFA. Yango monite mufacha ye bukonzi babite. Tolobaka le IDPS te. Tolobaka le na papa kise. Empereur Akito. Mon empereur Hirohito. Mobutu akuta na ye 2 fois. Akuta ina fachi. Aibisi abi non. L'impression que tu fais partout au Soleka, nde yango ye makelele tina cha na kutani na mutu, j'ai vite compris qu'il n'est pas comme les autres. C'est que les autres yango banda. Yaya, Maman Denise. Mama de okozela ye na kokunda bibembe apindo ya sa première dame ya bibembe ebembe nyonso yo na kati na ba okende boyo na kati na ba obe bale mondia tamba kufa kozalaka te pona ni ba mama mopepe tamba kufa kozalaka te pona ni okomi ko wela succès na ba mata Mama Denise na cha defa ba première dame aniatila apesi bangoti bateli mutu ya mobali yango pe mutu ya moi yo na kinga kati yo mwasi kundaka na yo kaka bibe Mama Denise na cha il n'est pas si FIFA parti au pouvoir FIFA Tata 29 ans après 29 ans après Mitsubishi Toyota Honda na kisasa badi makambo tosala ngo na Japon ya kate osala ba matière nyonso na Congo esalaka mitu biso tozoya ku tata na yebisaki yo awa tango na bandi na lobaki na yo yekola koku donc Fachi aye asilisa peuple congolais complexe oyo azalaka na mona mutu yango wana na yebisaki batu vendredi na samedi bolobaki président so voyager mingi assez asilisi budget a consommé budget 98% kali 2%. Ceux qui 98% sili dans 6 mois. Bongo 2% wezo c'est nini po si. Boko tuna ngulu palo binga pe na sinale. Kambu muke ngulu munoko mula. Munoko muke salite lokola ngulu. Ngai pe na sinale. Banda lelo makamna bino ko tuna kapa. Basa lo binga pe na nyo. La kimoshena na pembe na nso. Makala kaka. Liwa kaka. Banda lelo makamna mo tuna kanza. FIFA, parti au pouvoir FIFA, le lot va signaler là, caméraman. Le lot politique oyo échangé na Congo, tata, le lot obanga na yo Azarias te. Yango tonga to répondre Bemba azalaka vice-président. Azarias azalaka awa. Bemba koka ko déloger Azarias te. Lelo Azarias a ministre.
à côté Kamboka o ndenge ni yango pe na ngana pesa bino information ya frère mutako tisaba Rwandais na mboko c'est Mobutu Kabila yai kaka kwa accentuer yango directeur ya cabinet maréchal papa Bisenyimana erwa et loko ba Rwandais basika kati lelo ba lukaka kwa ka birimana etenda wa ide pesi viva ya fatina kati ni ya yaso bunda kaka bitumba oyo batu basiba banda yango ka yango to ndenge to yebisa peuple congolais ndenge to saboye to sana nuna Félix Antoine Tshisekedi Chilo yango na yebisaki papa Ngwanda tango solo bana batu ke Félix asali 8 mois nana tomboli tonte pona ba Rwandais papa Ngwanda yo zauka obota makana minu na muno siko na yo na Azarias egali 1 moko siko ya Fatina kati ni ide pesi FIFA papa nangana lo bana yo bomba to bandi chitoko kaka ndenge gratuité enseignement bandi na prophétiser kala mingi te gratuité pe ya samedi gratuité pe ya mai na ya ku kaka pe ndenge to bandi kaka makamba gratuité mariage pas au feu yo yebite kelelo yoka yo yebite kelelo bakoma kosala dot bakoma kosala facture en fonction ya niveau ya mwana tangela badepense bapara basala sikoyo mwana tanga ofe sikoyo yo kotia ba $3000 ya nini parce que pouvoir FIFA UDPS FIFA na ngai na yebisa yo ndeko na ngai tolobelo komoko important alobi tokosamisa nana ndimaka nani andi ke tokomona président Jacob Inachi bukumese yanse kaka pe ndenge lelo bosana muto lobi na ye mardi oyebi yango okoloba na yebi ndenge ba ndenge sa déjà boye musala zo sa les a demandé dans les a déjà sepena sikoyo test na ende mutoko ezo tanga tongo nyo mukolo kaka ngonga na yeko ko kamiya kekendena otala mukomso ye ko tala yango foye ba déjà ko gagner ndenge to sala musala swaka déjà idée à éternel président même inga te lobby batu musu bakoya biso pe toye to telemi kuna to kangi mabo IDPS viva garde corps ne bende na si na lingina kenda bi président c'est là na fungulila yoko na pena tomboli loko na fandi pena ki mutoki na ngai efutinga IDPS viva tata na oyebisa yo na Félix okomona passe Fayulu na Valentin Mubake na d'autres musique va changer combo comme une dynamique de vérité des or ayebite ba congolais to yoka ba kombo ya makasi na mato inabi est-ce que Fayulu ayebi isoral Fayulu ayebi dynamique de l'eau est-ce que Fayulu ayebi opposition radicale Mobutu kota na parler de marbre opposant ba bon côté mais batuana ba botola Mobutu pouvoir atia Fayulu aye na ba kombo 1 million na la PC kombo banda lelo a commis éternel Martin Fa éternel Martin Fa l'infatigable Martin Fa ayebaka mbongo nyonso swaki o Moïse apiaki ils aussi or politique Félix Aomema tata oyebi soki gratuité esimbaka te lelo te ngai tosala mbiki yaya eloko ya 89 minutes eza ebeye IDPS viva basupporters bakanga ku batala gardien ba IDPS viva batia zoki na parezi ya Congo abeti bo le peuple da le messia basa balali pongia babe batutola la kapetola sikoyo yo niko mayengele continue
na yo kofi yo pese penge continent na yo kofi Martin Fayulu continent na yo kofi siko politique ofacha bandi na 2023 kongana tate oyo bientôt tozobunga na olaka yo biso tobeta na biso ba province kala te siko tango tokende osala propagande mbala moko na misala ezolanda biso talabo siko moto akosha libaya na 2023 kombo na ye nani omona esika facha bimi na 90% fachi 90% avec 1 million de députés na niyake député na il est pas si parlement wana biso kaka ba wila ba loboko kaka liko kosuka wa toninga toyebisa biso lobi kozanga te awa kolongwa awa palais du peuple toke na biso mobulu toke kaka kotala investisseur ya gouvernement biso pe tomona ngo na mi biso pe toyoka ngo na mato moto tala esika okoso vraiment nzambe oyo akotisi nga na yo 9e mois apambola yo ndenge tokoti Samson na kimia na chef de l'état na mboka na biso tosilisa ngo na kimia mutu moko te ndenge tozawa akutana na liwa basi oyo tomona tovivre pe bonheur yako demana tombeli bon début de semaine à tout le monde.